Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, bonjour. Mbote na biso nyonso, mbote na baladi ya chaîne na biso Wonderful TV. Et na kati émission na biso présentée par ngai Maya Rachel, émission na biso Full Catch Congo. Émission oyo ezali kosepelisa biso, émission oyo tozali kolanda na ba catcheur na biso toyeba nini ba catcheur na biso ba évoluaka na kati ya expérience na bango. Alors balandi na biso tel que ozomona toza biso moko te na plateau oyo, on n'est pas seul, nous sommes accompagnés de celle qu'on appelle la reine mère, la maîtresse Shakira. Toza na Shakira na biso que nous disons bonjour Shakira. Bonjour madame Rachel. Bonne santé. Santé pour ma santé. En tout cas, normalement la santé ça vraiment bien sourire, bien sa beauté en tout cas, nazo sentir en penza. Alors madame Shakira, ndenge tu okuta yo, ozanga bien santé en tout cas ça va ici ici biso tout premièrement c'est nga na baolo ba fan na yo et c'est ici nga penza pe na c'est na en tout cas na aisance na sourire na en tout cas na c'est na makasi. Alors madame Shakira, ba fan na bazolanda o. Ba fa en tout cas baza vraiment conscient bazolanda o. Baza pour ça oliva. Madame Shakira, la reine Shakira maîtresse Aza Nani. Shakira est catcheuse et puis elle est artiste congolaise. Alors, Madame Shakira, est-ce que catcheuse, que vous avez la catcheuse, est-ce que et c'est bien ça hein? Vraiment sur notre catcheuse la vie de la où il y a catch les filles ma comme sur la donne en qui est kitoko donc eza penza nzela na ngai opianza baba kipela kuta eza penza destin. Alors, yebisa biso neti question au couple sénateur eza tout ça voyez ba depuis quand est-ce que au banda expérience non ya casse expérience non c'est pendant combien de temps? Donc elle a venu catcheur depuis 2008 et 12 mois 2008 elle m'a catcheur le Vicente et puis papa n'a pas passé de là mais kasa ninja il est africain n'a papa n'a en plus na tambola mi kuna za jeu chaque et puis papa est bien quand il a pas ya buta ma kibuki ya za kaya donc papa est bien formé de soutenir la reine chaque et pour la niveau au nango sans oublier papa est bien ne veut pas participer à la carrière sportive et l'administrative donc madame vous m'avez dit que nous avons télévision. Madame Shakira, en tout cas, s'intéresser dans mingi, belé, la question, faut poser. Ça nous prête à reprendre la question un peu. On va prête pour répondre à votre question sur le Ok. Alors, il y a une dame depuis quelque part à Tunis. Comment se départage Shakira? Shakira, à moi, si vous à se départage après entraînement là, à okende ba combat, est-ce que à cause de la fatigue, étant dans le zone il faut propriété zala, sala misala, est-ce que madame Shakira a sala kanaye nyonso wana, est-ce que alimbagate question moko posée par Aïcha Kama, madame Amon. Ok, merci beaucoup Namotuna. Motuna est à l'essacité. Motuna est simplement le voix où j'ai écouté sa réponse. Maintenant, la réponse me dit qu'elle a un mot dada. Oh. Donc, la reine Shakira, tant que beaucoup sinon ça l'entraînement. On a fait son entraînement 7h30. Beaucoup la maman n'y en soit. On a fait dans la petit déjeuner. La bonne sinda. Là, c'est beau, exactement. Du coup, tu tombes dans les propres. On a fait l'entraînement. On a fait tout pour dans là. Na mongisi ndako na ngai natie unité na landi donc ekozala bien que les jours moko boye kozanga na télé réalité télé surprise nde namonaka bato basala boye mpena na ntongo boye kwakoko na kasi okola ata mosu moto ayo olukanga na bola bobakamela wande ozwanga malembe ntina suka mpona koki oloba oyo nasalaka te donc koloba ntina yango mpe kobuka lokuta donc nakabola yango kaka ke na ntongo nasalaka sport nanga na sisi na kipe ndako 16h30 nasongeli sport nanga c'est ça donc en tout cas faut ezalaka te kande bikushi bikoko propre nda bikoko na kabulaka vraiment
Vraiment, Madame Shakira. Alors, pour ceux qui ne le savent pas encore, la reine Shakira Aza, championne biso ya Congo. C'est donc notre championne dès que vous allez au monde, titre ya moyo, titre fans, alors, nyonso eza ya moyo, zo like ça. Madame Shakira, la reine Shakira Aza, championne biso. Alors, la reine Shakira, la championne, on se prépare ndenge. Ok, la reine Shakira lokola mama lopango na bango kolo likambo ofatwa makipi katale à la femme en vacances non soit sika papa ma donc appelle la sika toucher côté qui change donc la reine Shakira a se préparé kaka ndenge ba préparaka makambo tout la temps beaucoup na la préparation dans sa l'entraînement na de pour comme moi retard na l'entraînement dans sa entraînement na ndenge na préparaka pour la souffler pour donner combat à catch tout ça dans toutes les disciplines dans la catch ça quand même entraînement la boxe lutte pour la souffle et endurance dans la travail quand même ah oui pas dans la fleur de température royale chaque tango chaque pourquoi dans la toujours dans l'entraînement nous avons préparé vraiment donc le championnat provincial là à niveau national le championnat provincial nous avons fait un bien molo ezokende tokomona bachampion provincial mingi bakobima ya basi pe ya bamibali fétiche na classique na constate congolais ntango bakobima tokobimisa badekinsasa oyo bakobima bakokende na bikongo elongo na championnat ya bafille ndenge ekosalama nakozela bafille oyo bakobima bachampionne dekinsasa babimi bachampionne bikongo tosali combat défi Voilà, donc de tenter depuis 2017, nous avons champion du Congo, maman na bango nyonso. Baboyaka, on a zambanga ko téléphone ka babeta libanga. Baboya mais donc na c'est comme là na système ya vidéo. La vidéo tout en TV, tout en téléphone pour mona, pour YouTube des témoins. Donc ngai naza athlète, on a kana combat, mutu tout o batila kanga ndina mundala na ye. Donc nde na bundaka ngai championnat leka bato balanda championnat oyo na tula ceinture bazali bato balanda te bango nako ya te na kati ya bandako na bango na fungoli batelefone na bango to batelevizio na bango botala ngai eyo te donc quand ndenge bozapakazapaka jour pino otala te championnat yango ezalaki nde boye donc jusque là nazoluka bamanager bato basouteniraka bato basungaka bato mpona makambo etali sport mpo tomonaka ya football biso na kati ya catch baza vraiment mingi te donc souci ezali ke bamanager baya batya komanga ceinture yango oyo eza likolo ya mesa natiela yango motu nyonso oyo aza na posa abundela la reine Shakira surtout neti bana baso na soka bazolobaloba na s'adresse mingi na fille moko bon aza na kombo ya bafille basalaka bafilme la film akala zena voilà so oya biso awa na taille ya ménopause donc aza vraiment na taille ya ba sportif donc naza kosadresse na ye oyo la reine Shakira mama lopango na bango alandaki message na yo oyo okretchaki bakrati na yo eza lokola mabanga kalu na matoi na bunda nde bunda bitumba olobaki ozongi na kati ya scène bunda tomona tobetelo maboko yaka affronter la reine Shakira mama lopango na bino donc naza prête ya kozela na bino ngai na championnat du Congo yo zena la guerrière ntango championnat du Congo ezobundama na finale oyebi ke okobetama oyebi ke mobali mapekisi yo obunda lisusu kati te okomosala bamakala na niveau plateau bateke okimi championnat siko ntango ngai na bimi ozobake abundaki na nga te faki nakozwa yo na bilanga makala kuna na ya kobundisa championnat nalandaki bainterview na yo nazaki ozela napesa yo réponse donc oyo mama lopango na bino nasadresaka na motu nyonso oyo apetaka libanga nayebi ke foko bamanga mabanga mpona amanga totela en plus naza exemplaire ya bien na kati ya kati congolaise naza fille ya liboso na kati ya Congo oyo asimbi ceinture d'arme donc banda kati ebanda na RDC na Zaïre nanu championnat ya basi ebundama te nanu mwasi asimba ceinture te menga mama lopango naza na yango libende ya makasi donc mwasi atra makiki la tigresse donc nazopanza comme naza tigresse naza nyama napanzaka mpenza napanzaka mpe bayebi ke napasolaka bayebi mais bazoboyanga na ignorance bayebi ke nga
depuis 2017 na mukumba na chango likola mesa likolo na chana lipeka te pona lembi nazo zela bino bo affronter ngai to bunda na bino to tala nani aza makasi nana kozwa structure nana kozwa boye donc ngai yo nazali la grâce maman na bango nyonso na kati ya Congo sauf muté. Mais la reine mère toyoki olobi awa que mais semaine prochaine tota koyamba mami wata alobi que ceinture na oyo emonanaka te bakatios balobaka ceinture na emonanaka te emonanaka kaka tomonango kaka na vue boye na youtube banini mais azomonango te olobi ebongoni que yo okimaka bango ata na nzela donc passion pas moyen wana nani ezali mami wata moto alobi yango oyo ya terrasse ya fleuve ya mer to ya aza mami wata ya wapi mami wata ya essence azalaki na lopele aza mami wata azalaki na lopele tant que tomona ozokoka te azalaki na lopele eza mwasa kuama kike ya femme divergence nga banga mutu te so kutu mibali oyo batoli na nzoto na banga bango te bon nayebi te ntango nga na twi ceinture oyo ya katia te yabimi katia na 2021 donc ata soki na une année soki 2 ans ya expérience ya kati na ye donc na 2020 nabimi katia nga nabimi katia na 2008 na 2008 yabimi na 2000 donc il faut ça nano impoli et puis mal éduqué chez ma parents na yo pour na o manquer yaya na yo ya combien des années donc nga nabimi na 2008 yo bimi na 2001 ozo banga te ozo manquer nga tant yo manquer ngai donc ata yaya na yo moko bata yaya na yo ya 10 ans to yaya na yo moko boye ya 12 ans tant ozo telema liboso ya grand frère nombo ya 12 ans passé toza bato toza ba limette toza ba noir il faut to sala ka pe âge si toke na âge ya sport catch eza respect za mosala soda nga azaka moninga na ye te ntango yabimi kati ya epa na nga aza lokola koko mpo mwana na nga liboso bidenda nabimisi ye na 2012 ozo comprendre na 2012 nabimisa ye katiere na nga wana abeta ye na Brazzaville ozo comprendre donc aza pas même niveau moko na ngai nde pa na nga aza koko aza mwana te aza katiere te lokola ndenge bato bazoloba moni mutu fo lobaloba mpo batya eka nga la reine Shakira na loba te misala na nga nde lobaka atya komba na ye botie komba na nga bomona nakoki kozala entraîneur ya entraîneur na ye donc aza na niveau na ngai te donc il faut loba na Shakira mpo bato batala ye po émission na ye pesa vie il faut bakomake mami wata afingi Shakira mpo bato balunga bayeba mami wata mo ya terrasse ya tunnel ya wapi abimaka na hotel abimaka na ndaku donc po mami wata esprit il faut pas kosanze kana batemple il faut tozaka na batemple mami wata aza jeté mpona o invoke esprit ya mami wata eya na kati ya mokili ezaka ya jeté bon ntango nyonso olobake la reine Shakira mokolo mokili la reine mwasi ya mokolo mokili princesse te mes reine nga naza reine nga na mama na bango nyonso sikoyo mai wana eza na kati ya mokili na ngai soki mpo bima na kati ya terrasse soki mpe wapi nanu te oya na badroit na yo lokola esu moko boye kota na mboka na nga mpona oyo kolobaka la reine Shakira ngai ye yo naza sikoyo na mai ya chwenge na mai ya makala naza na mai ya makelele ose présenta te nayebi yo te namona yo te il faut ozala mal éduqué mpo omanke mama lopango po omanke faut ozala mal éduqué donc ezaki mal éduqué ezaki kozanga mayele kua nga naza mama lopango naza championne donc ntango ozofinga yango il faut ozala na baniveau nakolobaka ezeli naza na niveau mpo abunda championnat ya ceinture oyo lokoloba na Miss Marte aza supérieur na ngai barespect ebele ma maîtresse mais na bete na fa ceinture na pese nanu losako na ye ya respect avant naloba na ye mpo aza Miss Marte aza supérieur na nga ozo comprendre donc ntango nazoloba na bato ifo naloba na bango Miss Marte ata lelo tokota baranking ya ceinture oyo napesaki raison mpo asupérieur atala sikoyo niveau na ye abimela kati nano atwa ceinture te momona moko abimi sika ayemba mo azwi ceinture eza nango normal bato bakoloba na nga bato baza na niveau na nga balibolasi ozo comprendre bato lokola bavima na kati vie champion du Congo bakoloba na la reine Shakira mama lopango na bango mami wata aza na niveau te c'est mon koko kutu te mpo soki aza koko fa se présenter pa ya mama lopango nayebi ye te au moins ke Chimelette ake ye mpo Chimelette aza na este nabengaka mama lopango boni naza na komba mama lopango olobini
C'est très symbolique, la dame là. Alors, ce que tu titre, c'est expérience. Expérience, c'est zéro fan. 3 fois champion d'Afrique na boxe, moi na moi aussi. Donc, on a expérience. 3 fois champion d'Afrique na boxe. La tiki boxe na 2012. Lelo ba Marcela ba continuer, lelo toza na ba Zakombi ba so continuer boxe. Toza na bano na tikeli boxe ba so continuer musala kitoko na yo moko Rosette Ndonga na monami propre ya boxe dame. Donc tant yo moto moko boye na carrière ya ba sport au judo lit karaté ozalaka na yo te oyembala moko na ndingwa kindoki mami wata obandi ko manquer maman lopango c'est très important puis mal éduqué. Donc ya pour le bakalanga te toza baninga te. Alors la reine Shakira na c'était la temps na bien d'accord. En tout cas alors il me biso na me pose une question moko boye mais normalement na est-ce que un adversaire au penza au banga penza adversaire au c'est la tielu penza ngolenga na catch en général to dame to en général. Bon na zana mpena na catch au na banga kate ko na za catch sermenté nyonso ba catch bana mona nzoto na zana ngo na zana puissance dans la force naturelle et puis dans la force ya musala na ça donc na ebi technique na ebi fétiche donc na katia ata moko na banga te sauf que na ba katia o na bunda na bango non na bunda na bango. Alors maman Béatrice Bokassa président Freddy Ngoma na PDG Junior Kamba parabi que bazo tia mbongo donc on a adversaire moko ata vis oucho bunda na ipo na titre boyo ata tokoloba mami wata batira ombo obunda na ye otia lisusu titre na yo en jeu. Mais na tango tunenga mutuna ya makambo ya championnat na lobi jusque là si sikoyo na kati ya RDC mwana mwasi to katiez oyo Shakira la reine akoki kozala na mwa bomo to mwa bobangi to mwa bokanisi mpona kobunda na sa te pour le moment au moins que na kati général na neti baza avant nazala kati na mpe fanya kati na bakati na nga préféré oyo na banda kosepela mais na zwa okazo ta mosu mpe na nsima na bango te na bundi nano na bango te na nsima na nano na bango te ocomprendre donc tokotia peu d'interrogation donc mpona bakatiez neti fi champion na ngai naza d'accord babunda championnat naza détenteur à titre naza na titre ya du Congo donc naza détenteur à titre comme champion du Congo donc nazozela mutu nyonso oyo amoni ke akokoka kobunda na la reine Shakira mama lopango na bango donc la tigresse moi ça trois makiki katale ya mikolo na baki na omona mama lopango bien que Katio c'est sûr que tala ba match ya Katio mususu mais oui mais c'est par exemple il y a combat ya mbisi ya mai na ya bébé. Ok. Ouais. Qu'est-ce que tu as tiré de ce combat? Aux unis, on a combat, donc les sons, donc comment nous allons la former? Ok, combat wana ndenge na moni laki yango ezaki combat mo kitoko na saki souffle place wana na ndenge kala combat ezaki combat bien mais loko na monaki oyo ngapi na bakisaki un peu c'est pas na ngai combat maka adversaire te ya bébé abanga timbisi ya mai ya bébé ayaki na ngwasu mayaka nango te ya bébé ayaki na ki ya bébé te moni mbisa mai ayebi ke mutu na obunda na zelema aye na intimidation aye na fanfare alati ba sauvette aye na bateau baningisi sale ya bébé mati bien sûr azaki na terrain na ye ba fan nende bazaki na kati mais ya bébé mataki ndenge ya bébé azalaka te oso comprendre eloko penza et perdisaki ekombe ezalaki force mpona ngai ya bébé azalaki na force ya makasi yango aperdaki combat ezali lokola toki koloba badanseuse oyo bakendaka kobina jamais moto akoloba ke danseuse moko azobina makasi bato ye batie bambongo babiso mpe kota yo mpoza danseuse okota ozala na bobangi te neti kala tocheke na bangaka te nga te oza kola poto oyo nabangaka te nakobanga te bon David kutu aboma azalaki mipuse koleka ngai nayebi. Ok. Merci la reine mère, vraiment merci.
merci. La reine mère, maman pasteur Déborah, alors bien, est-ce que tant que moi, si femme battante, vous aurez donc étant la prière? Oui. Ma combat na yo. Oui, nga naza mwana ya bakoko. Premièrement, naza na famille royale. Kota bo papa naza ko chef coutumier, kota bo mama nazali koko mpe ya chef coutumier, nazali pena na kati ya nzungu ya lokumu ya bokoko na ngai. Donc naza kona coutumier, trop coutumier. Mpona mokili esalama moto asalama nzambe. Sauf que na croyaka na baprofete oyo bato babakisa te. nayebaka nzambe ndasalanga asala yo asala mokili avant nalala natiaka mabolongo na se nafukami avant nakota na temple na nga na banda mosala natiaka mabolongo na se nafukami nasambeli nzambe pa yesu pa oboye me nandikroyaka na koko na nga sibuki mbango mpo naza mwana ya bakoko naza na pouvoir ya bayindu oyo epesamela na kanisa. Ok, donc en tout cas, tu as bon, donc accompagnaka au penza. Le prophète na biso Yesu mwana nzambe balobaka ayaka na ye pe na bamission ya bien biso moko surtout baafricain bato mwindu toza bisalasala babekisana kuna lokombo ya Yesu yango mutu na kombo ya Yesu bakangi ya viole mutu na kombo ya Yesu bapiblie ye bolumbu mutu na mwana bakoko nini esi bomoni na YouTube bapiblie yo bapiblie mwana bakoko moko boye bapiblie na yebisanga kati ya nini bapiblie yebisanga nganga nini bapiblie na so tali baprofete o paster mwaki osambela mwasi bakangi paster bolumbu na mwasa bato baprofete akende kosambela mwasa bato ya libala bakangi ye boye me biso bana bakoko makambo wana ezalaka te mpo toza bayindu. Maman Lopango, la reine mère, et l'autre notre championnat à Congo. C'est quoi l'idée non dans la société parce qu'on peut se dire que Lélo, la reine mère, bah, championnat naïe et tout, est-ce que ça va aussi profiter dans la société, même si na Katia, ONG na yo na bana, le bel abissonnement, quand on va que batu ba pesa badon, batu bazo soutenir yo, mais bon, il faut peut-être que tout le monde en route et ensemble. Ok, la reine Shakira est à que maman nous parle la bango, nous na maman, na pas de mère, donc naza pour nous sunga pour nous faire ça. Dans la fondation Eyatosha Royale, l'action royale, na sunga vraiment na ba quelques entraînement tout ça là awa soko boya ki avant on a beaucoup de na na fondation, ba tout ça la ligue, ba la boxe. Bato sala bantraînement toza na ye moko fabrice na sasu chaleur ya moto apesaka vraiment entraînement sérieux donc mpona bana wana mpo tozopromettre bango lobi na bango bazala mpe bato oyo bakoki kosoutenir mpe kosunga nation comprendre eza te kozwi mwana etike moko boye mpo momoni lokola mafaze ya shege moko boye pesa ye directive ya vie. Fondation Eyatosha de la reine Shakira d'action royale ndenge eza wana eza na soutien moko te nanu nazwa soutien te depuis documentaire esalama banda na BBC ti ya nzero à part nakoki koremercie moto aototindelanga bilamba mpona bana fondation omona bilamba yango mpe naoka bilango bana na image Nathalie auti kotindelanga kokeba bilamba nauti kokabelango bana ya fondation Eyatosha de la reine Shakira tozalaki na ya na ngai ya mobali na bengaka ye ya Victola azalaka mpe eza mingimingi chaque fin du mois bandai kotindela bango saki ya lusu $50 mpona nasukola bana wana mais atindaka nde lisusu te nga bandaka kotindela safata na 5 mois oyo bon aza mpe motu mo badifficulté ezalaka bandai tende kosunga Eyatosha donc mpona kolobaka soutien boye même na mboka na biso ezoleka na tous les chaînes documentaire ya fondation na ngai histoire ya la reine Shakira baso expose histoire ya mutu sake bacontacte mpe mutu wana ata 100 francs na bango nazwa te ata mai nazwa te donc bana wana il faut batanga il faut basomela bango banini bakotanga ndenge nini nga azaka katier soki obundi mpe bapesi ota mosusu mwa $100 $200 si bapesi yango kotangisemela bana wana naza na bango eza impossible En tout cas, donc, tosenga deja lisungi epai ya moto nyonso oyo akotala émission oyo asunga fondation Eyatosha de la reine Shakira dans son idée le soutien penza et mon ami donc projection na fondation wana eza vraiment naza na problème moko bana na ngai ya Eyatosha ya fondation de la reine Shakira toala kona ya ndako
bazali na ndako na limite na mibele kaka na pesa bambele eza te mais bana na school nakabola bango oyo napesi epa cancer mwande oyo napesi epa camarade nanga moko na panza ezaka chaque ntongo kolia makambo tu ezaka awa mpona kolala yo yebi bandako kofutela oyo ekoma balimite ya bana bakoloba na o fo 5 personnes suka 4 personnes suka so bamoni oye na fondation mobimba mpona na bana 29 bazobele donc nakabola bango mais na ntongo soki oyo okuta bango abosana sani neti ekobima te kosukola okuta bango na ba 17 heures baza awa balie basala entraînement babie bake kolala donc naza na problème ya ndako naza na problème projet yango oyo kala te rentrée scolaire naza na posa ya lisungi ya motu nyonso ata $10 epi kosomba mpe pakiaka ye siko idée wana eyela o ndenge nini ya vouloir créer une fondation parce que eza mpenza eza idée moko c'est pas donné à tout le monde en tout cas c'est à féliciter vraiment. Ok, merci beaucoup. La reine Shakira a orphelin de père et de mère. Donc, elle a pu dans makama ebele on a vu koloba to oyo mpe bato balanda mpona yebi ke bato bolandanga batalaka la reine Shakira na ba vidéo na ba documentaire na beta histoire mobimba ya vi nanga na kati ya documentaire wana donc oyo ekomelanga nalingaka te ekomela balinga na kazaka bafille to bana oyo baza na bapapa te oyo bakutana na baka ya viole batia ozebi bawangana to mwana moko boye akimi libanda mpo akutana na mabe te balokotaka ye mpona koprotéger parce que tozala na bango soutenir bango naprotégeaka contre vraiment bien. Ouais, bokoya kokomona bango naza na baimage opesa bino image ya bana ya fondation bomona bango bokoya mpe bomoni bango j'espère que baza mitu mpasi te bayokelaka yo bayokelaka yo parce que ozala bana mosusu depo banzokoluka ye de ntongo ti pokwa ozalaki ndoki na koti oyo na temple na sisi oki ndoki depo ozoluke de ntongo ti pokwa donc en tout cas solution moko eza te alors la reine mère mama na bango mama lopango Clarisse et Didi Mpunga batuni à part non catch pour s'intéresser na catch divertissement ne se souligne est-ce que tu as des moments libres pour toi ou que moi parcours son pas tambola à part catch et là on est sur un sous-souligne est-ce que na ko yoka nduli ou na ba kama susu. Ok, la reine chacun ndenge avanda wa naza musicienne mpe nayembaka la reine chacun nde avanda asalaka théâtre la reine Shakira nalingaka trop loisir omoni nga nazwa kofrede de père et de mère kokola na nga nakola na bapensée eza na ta moko boye nazanga na koma batension nazalaki forma to mwana mokie docteur aloba na ngai fali nazala na ta moko boye ya libre mpona kose distraire na bandaki kolinga mingi théâtre nasaka théâtre makasi na groupe na ngai force d'action théâtre de la reine Shakira na mikolo nde tojoue te nafandisaki bana basalaki makambo bapekisa balinganaki bon bavanisaki bango na mokala te bazonga na tv na groupe force d'action théâtre de la reine Shakira naza na musique nabetaka dekali En tout cas, merci la reine Shakira. En tout cas, alors, est-ce que à part quatre sports, c'est pas bien sport. La boxe makasi. La boxe la lutte. En tout cas. Donc, ça est long, moi, que je sais. Ça monte là. C'était la même. On était plus les bandiques. Ça destin. Voilà. Alors, maintenant, est-ce que tant tambola là batu pe bazalo parce que batu oh baba osepela no baza basepela no baza ozo kepe wana Shakira mais batu tu ba koyina baza batu tu ba komoyina batu l'occasion de femme eloko moko te mbamo bazoyina yo alors donc est-ce que okuta les gens batu moko ko penza na nzela donc basala na nzela te à domicile sala auto sala na kati bakati ebele na beta bomba linganga te yana misusu banda babanda kati baganya na nteme ntango batala mwasi wana azoganya azopromettre na avenir na ya kati bayokanga kaka et pourtant dans le monde il faut un esprit sportif ata soki
adversaire non ndenge faut brisa ok bango sikoyo ebele baza balinganga te ebele soki baza 100 quartiere nokoza na 60 quartiere oyo balinganga te 40 quartiere balinganga oyo balinganga pende balinganga baza oyo balinganga te baza nasala bango mpe lobi so tuni bango linga chaki ate po anini afonde mpe histoire ayebisi nana moto asalinga histoire mo mikolo na kati apanzi yango mpe sango apandi sango mo babuzoba nakumba chaki apandi mpe sango bona tuna eutaki wapi naye kolandela motu boye motu surtout tuna zwi motu wana nabi nafandisa ye makambo olobi eutaki wapi mpo nana ide nazwa motu wana meti na fédération ome nayebi ye bayebisaki ngai ye eza lebla sirene apandi sango na ngai na lokumu na bandenga mabe donc eloko alobeli nkombo na ngai na ndenge mabe na comprendre te comprendre te eza nini donc nayebi mpe te ayaka shinga tovandi tomei mais azokende quelque part na baselemba oyo na babumbu akende kopesa sango moko boye ya buzoba na nkombo ya la reine Shakira bon akozwa place na nga te aza pede aza mobala mondakasila basi nga naza mwasi ya mosala libele kauka nga na kosala libele normal donc toastile moko te donc akozwa place na nga te Maman Lopango. La reine mère, tu es awa, tu serais vraiment belle. Mais il y a une chose, tu es awa, tu moni, moi na yote. Là, toi na yo, princesse. La princesse. Ah oui, parce que déjà la rumeur de cette mec est belle, la robe, tu l'as oui, mais princesse, tu moni. Ok, la princesse, c'est la fille à maman, la reine. Donc, la princesse, Isabelle. balobi soki na yo moko ya monoko ebekobebisa yo elongi soki na yo moko ya monoko ntombo likolo kwaki so eyebi so elongi donc aza mwana aza katiese na minute oyo soki batie championnat aobuka na mama na ye donc azose prépare soki bato bakolobake baza na mposa ya kozwa princesse mpo na ngai ezali victoire mpo na ngai bidenda naza na ye place moko te moindo aza na ngai esika moko te churumesi naza na ye place moko te liwanza naza na ye place moko te donc naza na bango bisika moko te naza na bana eza kaka princesse te princesse aza ye moko nde mwana mwasi na bana ngai échappe ya nasali naza na bango place moko te donc soki bakozwa ye bon ngai nalingaka bamal éduqué te komosi nazongisi mal éduqué bamal éduqué te donc eza te ke soki oza mwana ya la reine Shakira esengeli ke okoma komankaka bato barespect boyeboye donc nakoéloigne yo donc azotambola mabe yango namekaki nanu totia distance nanga mokie mpo natikala mama ye atikala mwana donc tokokutana na mosala akatisali take mama na ye nakateli ye naleki ye paleki na espoir bien tozosolola to ape na problème te tosonaki te eloko moko te sauf que nalingaka bamal éduqué pembeni nanga te mais nde otie na mopanzi wana parce que bike mama abwaka mwana te aza mwana nga mabe nyonso esamele na kati nzambe oyo ya bakatiere akotala nga mpo nga nde nayaki na ye na kati ya monde po nabengi ye mwana na ngai par rapport a nini moto asimbi yo na loboko akotisi yo na zamba alakisi yo zamba kote kuna bampilion kote kuna bampoko totokanga bashimbeleki kuna moto azolakisa yo zamba ye nde aza responsable nao na kati ya likambo oyo ozokendela donc nga nde naza responsable na ye na kati ya kati naboyi ye te lokola kozala katueuse na ngai sauf que mal éduqué éducation de base eza te donc nga nalingaka bamal éduqué te dans mikolo nazoloba te naotala kaka mama lopango na bato napesi bashimeleta la blonde shimeleta bambote ebele yo natie o kapita ya este ye azokonza babukavu uvira bamboka oyo eza makasi kuna eza na katiese moko aza wana shimeleta auti obima mpe kala te mais aza na moto ya danger donc nga alingaka bana ya respect oza na respect na yo oza na bamoto ya danger na kosoutenir oyo mais soki oza mal éduqué oza no impoli soki ozoluka osonaka na koko na yo donc nakoevite yo mpo nazomona monoko mabe nakolinga oevite nga te nakolinga te tokóma no na baniveau wana kua mais na bana na nyonso donc ke honor ezoni epa na yo bana na ndenge bazali mais juste bamal évité ok neti mwana nga bidende naokata esika afinga motu yazo évolue epai ya satele diable naza na forme na mabe te ese mwana na nga oyo mwana bisika te mwana na sala mabele donc onare kana ok mwana na ngai lokola liwanza
babengi likolo boyika boyika bapunda mingi match adena liyo boyika mwana nga bien éduqué mwana ya maître DSP liwanda papa ne pa baza kachere mungana na tol po papa na enda zwa ya pesa ngai la chacun na pesa mwana na ngai okomisa kachere wana mwana na boyika wana za avant dernier pour princesse wana na suka kala mingi te na pesa ba produit po kala mingi te temple d'action royale toza na sortie officielle ekota le 17 ya 8e mois ekozala na Lumumba c'est Avenue Kibunda et Mwanza. Donc sortie officielle ya club ekozala wana juillet Bundama lit box catch play Bundama donc ekozala samedi dimanche donc ekozala vraiment bien donc tant que d'action royale bana na baza na bango ya mal étiqueté bazali mal étiqueté donc agent d'éducation de base mon éducation à sport tozwaka ngo kozwa na ke mokolo mais éducation babota nango mama na yo ayebi yo bafingaka mokolo te mama moninga tinjo il faut kende oyena kolela na ndako nana beti yo intel mama beti yo lisusu kota na ndako ende olala donc éducation wana mama babenga yango éducation de base soki eza te okoatrape éducation moko te ata na église oki osambela ozala polima lebuki ata oki osambela na église na bino oke na catholique yesu azali awa osambela boye mutu na tuto baepeme ninyama okomprendre oza mal éduqué ata okende école bakobake mwana oyo na éducation de base zéro mal éduqué okomprendre toye na kaji mpo nanoka mal éduqué po de base na yo eza futi mais na yo na nzela mo bamal éduqué ndezoboye te nga mal éduqué nalingi bango te nalingi mpe bamal éduqué balobaka na nga te so olobi na ngai na revese yo mpo so omondenge na répondre baoyo nalobi baza bamal éduqué ntango bokosola na bango so bameki oloba na ngai lisusu likambo na revese bango mpe barevese nga. Alors la reine Shakira, un mot pour tes fans. Ok, bafan nanga balinga la reine Shakira nayebi te soki bolinga na ngai d'ici là kala mingi te bomona ngai na ozala na Bruxelles mpona kodefendre ceinture oyo ezoluka makambo na RDC eya kuna na libanda mboka na ozala na Belgique mpona kodefendre ceinture na ngai tozowela intercontinental toza 3 pays Angola Belgique na Congo ngai naza toujours mpona kodefendre ceinture na ngai ya Congo mpona bendele kaka oyebi kaka biso bacongolais mutu makasi eleka peut-être dire donc nazaka mpona bino donc naza enikima mpona bino mpona kodefendre ceinture ya la reine Shakira ndenge kaka ezalaka nakosepela na bafani na ngai oyo balibanda mboka na babelgique bafrance ozala na mpona boyamba ngai donc kobunda na ngai na kosepela mpendake namoni motu moko na solane na youtube na facebook namoni ependa live boye donc eza ngai boye kozala bien donc ntango bango bazobeta masolo na nganga nadia na 10 pas donc kokoma dia na 8 pas eza mwa pasi mpo ntango nga nazokende kodefendre intercontinental yo ozobeta masolo ya ceinture ya bikongo donc eza nango na importance te bosala entraînement bobunda kitoko boyekola mpe kati yango lisusu koleka mpona boyaka komanke la reine Shakira mama na bino respect na ba youtube par-ci par-là donc bafani nanga bokozala dessus te mpona championnat intercontinental oyo eza libanda mboka na ndimi teke bokozala dessus donc napesi président nanga Franki Diongo aza président nanga aza fan nanga aza mon père adopté donc apesi ye bambote ebele nayebi ke aza na toujours mpona kosoutenir na reine Shakira donc aza toujours mpona kosoutenir na bitumba eza makasi me bakolonga te donc naza wana fort naza bango nongo bitumba pime eza bafani na ngai ya Fredi Ngoma le coutumier temple d'action royale ya nakosa na ngo petit sikoyo obouge te bouge Eric Tola mwana poto tongo sobobwakaka ye asola bien waya na ngai asola bien ye Eric Tola bango tebele mama Nathalie donc bango tebele ye moko Béatrice Lau Bukasa la patrona wana masera moi toujours en première position ye mpenza azalaka so avandi abengi la reine Shakira mikolo ozolukana te poani mikolo ozobunda te poani mikolo boyeboye poanini donc ma Béatrice kolanda babamba olobaloba na pamba te jamais moto azwa sentir atiango likolo ya moto akende olekana na bavenie bakatie esu nyonso okutana na likolo ya ringe soki bainvite champion du Congo la reine Shakira avec beaucoup de respect na koya place wana soki bainvite ngai te na koya te sango mosusu na koya na ye nde kotala
mpona ya na ceinture na ngai ya dikongo ndenge ezongala makasi boye donc bainvite la reine Shakira nakoki kosala lisusu te basero oyo emonaki nga kala kombe eza boye na bundi kombe eza boye na bundi ezalaki ntango wana me na minute oyo nakoma na ceinture ya bato ya fédération nalingaka bapesa yango valeur soki babengisi nga na komba nde nakozala soki babengisi nga te nakozala te donc so mikolo wana boomona nga na youtube te botuna baorganisateur me mikolo toomona Shakira te pourkui toa na posa ya Shakira mponga naosala bantema naa na posa na bunda ntango bazobenga nga te moto atie komba na ye nakoki kobunda ndenge nini donc ifo bafani basenga nga bafani na ngai neti yo ozotala nga oza fani na nga okomante na se ya émission ke en tout cas la reine Shakira toza na posa na ye obunda na komba boye okomeli bato bazotya bakomba bakobenga nga na kobunda na kosepelisa bino toujours banimero ya sika kutu ya sika ebapisa bitale bino ebele mpenza donc mama lopango aboti nde banimero ya kobota lokola maki donc banimero ya sika eza mpona bafani na nga toujours donc naza wana mpona moto nyonso oyo alingaka nga obengi nga na plus 243 89 60 66 473 plus 243 89 60 66 473 wana eza mpona mwa Béatrice na obukasa yeku toyebi obenga nga na motu ya tolali benga nga na motu bambote ebele na ye moko bakopine Nathalie donc na kati ya Belgique. Vraiment. Déjà, alors pour l'accueil international, en tout cas, Bazali tellement ébélé, Bazo Zelayo, et de partout, en tout cas, Bazo Zelayo. Et depuis déjà que Ozana Clarisse et Didi Punga à Istanbul, Tolobaki, aussi Ozana Aïcha Kamba, depuis la France aussi, Madame à Montpellier, et tout ça, Bango, tellement ébélé, Déborah Kileka, Madame Kinimbi à Kampala, depuis l'Angola aussi, Landry Kinimbi, Bakela na Texas depuis USA tout ça na bango tellement ébélé aussi et aussi on dit merci beaucoup à tous, merci Nandenge Bolandi Bisso et nous disons merci vraiment à notre PDG Junior Kamba. Merci le cher PDG Junior Kamba et sans oublier le big manager, notre manager Nazareth Mayonga, notre big manager. En tout cas, merci. Et sans oublier à cet héros dans l'ombre derrière la caméra, Monsieur Héritier Bala. De gros bisous à vous et aussi merci à tout le monde, à tous ces héros dans l'ombre qui nous suivent. Et surtout, n'hésitez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Wonderful TV parce que bon, a toujours on a la actualité na bino ba biloko na bino toujours ici ka ba catcher na bino sur la émission na biso Full Catch Congo. Donc n'hésitez pas de vous abonner, abonnez-vous pour tout ça. Besoin d'abonnement na bino, abonnez-vous, restez vraiment branchés sur notre chaîne. Merci, bye bye à vous.